Azali na mobali tazalaki lesbienne. Non, azalaki pe lesbienne te papa Nzambe. Azalaki na mobali te, azalaki pe lesbienne te. Donc mibali bando olingi te. Non, ye mokonde alingaki vraiment azala bongo. Ai kozwa maladie ya nzoko. Tocho mwa mungu boni sunda kaka babwakelaki maladi. Sunda ba maladi ebeleze soye bazobwakele maladi ataka na problème nini. Tango yo pozo salisa ye, oyebi problème te orotuna bango teke nini o babwakela koka maladi. Kedi afutaka ne batu te ne tomona kikedi makele la bamba futaka te. Donc bandeko babenganaki sunda mpona mbongo ya 10 ya kikedi kotelema za. Non, président, omoni esika na musala soki ozofuta mate, ozozwa sans frate. Papa yo kolinga kaka, okenda kaka na musala wana, ozozwa ta sans frate. Non, ezalaka te. Papa asungaka biso en 100%. Et répétition, bato baso kotuna, mais sunda komi monane boye ndenge nini. Omeni tia fambi non. Nasa na maladie vraiment ya makasi ti boso monanga. Naso tambola kaka tika na tambola. Tango tozongi na ndako eko travail makasi. En tout cas, nayaki pongo koteka moto. Yango nateka moto nanga pona sunga ya sunda. Nabengaki libota na ye ya bayaki te. Nabengi lisusu pendant 2 mois nabengaka libota bayaka te. Esunda komi pale makila esili. Nzambe nakosuka wapi nga mwana mama. Nabengi président papa awa ndenge to. Président nani fotanga wakombo. Nabengi papa nanga kikedi. Papa awa yasunda moye zate ete makila. Papa tuninga libota na balobi ni papa nazobenga bango yo baso répondre nga malunga te. Papa ikotinda mbongo en tout cas mbongo papa tindaki vraiment esungaki biso makasi tosombi bakisa makila tosombi 4 mois ayaka na maladie pananga apiki ezongi abisinga bidenda na route tango nakendaki tournage nalekaki na église batinga maboko balobi moi si osane na ndako azomona me moya aloba na yo eza te kasi luka libota na yo libota no ezwa yo ezongisa maloba nyonso oyo banyongi epa na yo tokangaki ndoki te na eglise wana ntango yaye koyebisanga na bi ntango C'est les bonbons, c'est les biscuits, c'est le sucette, nous se fait ça raposa. La chaîne moko kani top na top, beau s'abonner na chaîne wana. On a beaucoup de représentants valables, analysés, raisonnés, autrement dit locataire en Zambé, camarade ya Yesu. Banjelu Gabriel ba misana. Nga kopa lola no bagi denile sina mukuna botikila. Ngani mnaza voisin na futi la chambre salon na lola. Bonjour na batu bazolanda na France. Bonsoir batu bazolanda biso en direct na États-Unis. Bayebisaki bino biso tozaka na émission moko kata balozwa mesure. Donc vérité ya vérité. Lelo sangweze tambola. Sunda kufaki asalaka théâtre pa kikedi oh masana ye moko boye alieye oh masana mo mutu abomie analyser le roi za mutu atambo habite fona fouiller nakende komona mwana mwasi oyo balobi ke abomi Sunda batu nyonso balandaka théâtre ya kikedi bayebi Sunda bayebi pe na mutu oyo nazoyamba lelo yango moni na bibo s'abonner na kani top na top kuna bokokuta makambo ya bien awa tolobaka vérité lelo tokiti sur terrain na ye azalaka na mbinza pigeon to komeli na palais ye kuta zayi suspendé mais amona ka mbala moto komeli to bite sangweze tambo na internet lokola bato internet na ba journaliste internet bozwaka te boyebi ata mutu te sangwa ko tambusa o abomi mutu o ya sali boy yango lelo to kiti na terrain to yamba ye moko na terrain akopesa bino kombo bokoyeba e po boyebi théâtre kikedi botala Sunda wite ko kufa bokundi na cinquantenaire donc lelo to ça bonjour maman. Bonjour papa. Comment ça va? Ça va bien. Bon nuit. Qui m'a manqué ça? Bon, on va ça Kanika Ninda. On va ça ya Willy Musheni. On va ça batunyo so balando kombo na yo kwa bayeba. OK, kombo nanga bandeko balandi eza bango bidenda. Oyo nazali na renouveler kikedi et pa papa nanga Zoro Babel. En tout cas, na sepele mingi kotala ndenge bokomenanga mokolo malelo. Nako tunanga mituna oyo boye lelo ko tunanga na popo ya Sunda.
Ça va, boyoki bidenda. Yepe asala théâtre pas bikikedi. Pas kekedi. Bidenda. Tozana e o sangwe tamoli na internet o abomi sunda. Ye tozana e. Bon, mama, yo na sunda boyeba ndeni. Ok, nga na ya sunda. Isona sa tokutanaki na renouveler kikedi. Tobandaki mingi ko travailler. Kolandela saki vraiment ya moko alingaki nga makasi ya makasi vraiment. Bokosilisa répétition na repos bokei bole bozongi. Mais tango ya sunda basalaki nga opération. Ya sunda nde ayaki kotalanga elongo na ya mai. Kokoma na bango en tout cas balalaki na hôpital 2 jours. Papa, pasa mingi te moto aye atiki ndako na ye ayeba na yo 2 jours na maladie oza nango. Sima ya kozonga na bango nde eyaki koleka 2 semaines après ya sunda akomaki na ndako na ngai alobi bidenda nayoki ozosalisa bamaladi nyonso. Eske nakoki otuna motu nanga ok tuna na yo yaya afongoli liputa alakisi nga Nzambe tango natali azalaki alakisi yo nini awa eza kani topi na topi abengaka bor na kombo nango alakisi yo nini? Ok, merci. Alakisaki nga maladi azalaki nango ezalaki bongo mpese. Pese ezalaki epai ya sunda ezalaki pese moko ya pasi pe. Otya mwa munga na munoko osalaka théâtre puis osalaka bokoko po yebisa bato bazolanda yo. Ok, nasalaka théâtre pe bongo nasalaka bokoko. Bokoko nanga na bandi yango depuis 8 ans nasalaki nano mwana moke kasi naye kozwa mayele makasi ya kosala bokoko na 17 ans. Nde na banda kosala ngo kino lelo oyo. Mais na yokaki pasi na maladi azalaki nango mpese soto mobimba na yaya oza yanga yaya nakotika yo te. Naluka mbongo nasomba bakisi nasengaki mbongo te. Nayebisi naluka mbongo nasomba bakisi komisa nasala yo abibidenda si c'est comme ça nakozonga te po nazokoka te mokusa nazolala te. Ok, merci. Nde alalaki natuni eske obengi kuna abinanga bidenda nakobenga na pokwe komaki mpe na pokwa ayaki kobenga libota na yeke naza epa wana awutaki na komini nini abandaki kovanda wapi azali na ndako ya libala obie epa na bango. Ok, awutaki bango na masina epai ya yaya na bango nzuzi abandaki kovanda kuna nde ayaki epai na ngawa na ipene na bandi kosalisa ye nasalisaki ye kaka po maladi wana mpa na nga eumelaka nango vraiment te ebetaki 1 semaine tango esili na biyaya maladi deja esili nakende kotika yo lobi te bidenda ndenge oza na mpasi boye nakokoka kotika otenga bino zonga nano otalisa babuti na yo tango kozonga bongo tovanda antuka azongaki nsima ya kozonga 3 jours kaka ya sunda aye abibidenda 1 semaine afandi epa na yo na ndenge nafanda pa bandeko na nga bidenda namoni ke kosala pa na yo na maladi oyo tango se kosala mwa mpe bien mpona tosabikila tovandi tango wana tango bovandi ye sunda azalaka na mobali te po oyo aya kotali obi azwa ndako obi azovanda kaka ye moko banda kuna. Ok, merci. Azalaki na mobali te azalaki vraiment na mobali te azalaki ye moko nasali toye kovanda après 2 semaines naye komona teli maladi oyo yambwaki oyo etelaka bana mike ememaka bango na pene ya liwa naye mokolo antuka natakaki yango vraiment makasi aye kokoma bien landa sikoyo ntango akomi bien na biaya lobi soki toke répétition lundi kozonga te tokende kaka mbala moko na wana ntango bozosala bongo natio mwa mungu akikedi azoyeba bandeko no mpe bayebi to bayebi te ezali kaka bino mibale. Papa na biso ayaki koyeba ngo ntango sikoyo akei papa na bino nani kikedi ntango akei tokenda no lundi répétition après ye nde asololi alobi ke maladi oyo naza nango bidenda nde moto azosimba nga vraiment aye koyebisa papa tokembana moko na ndako na ye ndako na bango pa yaya aye kozwa bilamba ye yaya na bango atuni ye bilamba oke nango wapi ayebisi no naki esika bidenda azosala nga maladi oyo nga mpe nayebisi bango akomela te après 1 mois vraiment nasilisi na mwa maladi wana akozonga
En tout cas, biloko ezobima. Bango baya bamoni ke Sunda azobimisa biloko nyonso. Nga natelemaki na balabala ntango Sunda azwi moto. Nayebise yaya babimisaka biloko ndambo. Babimisaka boye te yaya. Oke kaka kovumela to kozonga. Abibi denda tokende na kosolola na yo epa na yo. Nde toyaki tobandi kovanda. Tobandi kovanda na Sunda. Tobandi kovanda azalaki na mobali te. Si ma mikolo mpona asali na yo déjà 9 ans. Azalaki na mobali te azalaki lesbienne? Non, azalaki mpe lesbienne te papa Nzambe. Azalaki na mobali te, azalaki mpe lesbienne te. To mibali bando olinge te? Non, ye moko nde alingaki vraiment azala bongo parce que azwa oyo mabe nde avandaki nanu aswane nzoto na ye. Ntango toye na ndako, après une semaine bayakobakele maladi ya nzoko. Aikozwa maladi ya nzoko. Tocho mamunga boni Sunda kaka babwakelaki maladi. Sunda ba maladi ebeleze soye bazobwakele maladi ataka na problème nini? Tango yo pozo salisa ye, oyebi problème te rotuna bango te ke nini o babwakela koka maladi. OK, merci. Bon, tango babwakele maladi ya nzoko, nayebisi ke ya Sunda maladi oyo basalisaka ngo eliaka mbongo ebele. Talanga ndenge nasali bana bazotanga nazofuta ndako. Maladi nyonso ye nango nasali yo esili. Mais ya nzoko oyo evimbisi nzoto mobimba. Eza mwa pe pasi. Mwa tobenga bandeko bayeba tobaya bazwa yo kende. Non bidenda kumemanga epa baboti te kotikanga te nakende na libota nanga. Na umeli mingi epa kekedi na betu 10 ans. En tout cas, on a fondaki malamu vraiment. Nga moko babenganaki nga te mais nga moko nabimaki. Soki na eba, en tout cas bidenda nalingaki nabima. Epa ya président Kikedi te antaki papa na ngai. Mais mutu te tina nga nabimaki. Nafanda pa bandeko ezosimba te, nafanda pa bandeko ezosimba te. Pe atuni esimba te pona nini ya abina nga non. Bayebisaki nga boye ke mbongo. Ponga nasalaka epa Kikedi depuis na banda batikala koliango te ata son frate menyongisa ngai nazwa 100 francs nazwa 50. Donc Kikedi afutaka ne batu te nde tomona Kikedi makelela pamba afutaka te. Donc bandeko babenganaki Sunda mpona mbongo ya 10 ya Kikedi kotelema za. Non, président omoni esika na musala soki ozofuta mate ozozwa 100 francs te papa yo kolingaka kaka okendaka kaka na musala wana ozozwa ta 100 francs te non ezalaka te papa asungaka biso en 100%. Mais ezalaka mwa mpe pasi ye moko elobi eke libota bandimi te na oyo nyonso ngai nabandaki kosunga bango mpe nasalaka bango me nayebi te balingi napesa bango nini motuka obia nini. Ok, merci bidenda tika navanda. Tango tokei répétition bato bazokotuna mais Sunda komi monane boye ndenge nini omeli tia fambi non nasa na maladi vraiment ya makasi ti bozomonanga nazotambola kaka tika natambola. Tango tozongi na ndako ekotravaille makasi. En tout cas nayaki bongo koteka moto yambo nateka moto na nga mpona sunga ya Sunda. Nabengaki libota na ye yaya bayaki te. Nabengi lisusu banda 2 mois nabengaka libota bayaka te. Ye moko soki abengi tika tovanda yo bengaka kaka bato na ntango ya pasi yo bengaka Nzambe. Ok ya Sunda tika kobenga lisusu te lokola baboyi nga moko mpe nabengi baboyi ko répondre ngai. Merci Nzambe asunga atia loboko nakoka kosala yo nabimaki nakezwa moto aboyi bidenda koteka moto te naza na mbongo nga na kosunga yo te na moto non nakoteka moto libota nanga kututi lelo eyebi teke ba bien nasalaki nango natekaki yango mpona ya Sunda. Sima koteka moto na travaille nzoko wana donc nasomba bakisi ya makasi Nzambe. Bongo po ani otango monaki maladi ye makasi ozwi kaka transport oke kotika ye pa famille na ye ke yo olingaki kaka kogarde. Ok, merci. Ya solo balobi bola muzoba. Eza vraiment bola muzoba. Soki nabi bongo mpona nini tango nabengaki bango barépondaki nga malamu te na mimoyika nanu sima ya kobika bongo toke parce que ndenge azalaki okoki komema ye te akokoka te Nzambe azotambola te okomeme ndenge nini. En tout cas bakoko basungaki ngai nayaki kosalisa ye nzoko ebendaki ba 1 mois
ekosila ntango akomi bien nakoyebisa ye sunda napesi ye transport yaya pardon vraiment sunga nga leki na yo kende nano libota batala yo lokola mwa makolo eza nano ya kovimba koma kuna soki bakokanga yo ata 2 semaines problème eza te yaya nakobwaka yo te esi tokomi famille ya sunda yo kaki akei ntango akomi kuna ake kokuta bayaya mosusu basalaki akendaki ye moko to baya kozwa ye non akendaki ye moko parce que maladi ezalaki nongo ya makasi esilaki etikalaki ya makolo lokola namonaki ke makolo ezalaki mingi ya kovimba nde nazongisaki ye na libota ntango akei alakisi libota apesi bango lolenge nyonso ezalaki mwana wana azonyokwama fami na ye te naza camarade antuka bandeko bosunga ngai nazwa traitement bayebisi esonga nano epa bidenda biso tosangana libota toyeba ndenge nini tokoya kozwa yo mpo tomema yo na bahôpital minene mwana mwasi azongaki mamoni na ndako nasutuki nzambe esunda ozongi lisusu boye mpona nini yaya abinanga no bidenda talatala bayebisi nga binzambe na ngai siko nakosala nini nga na miniti oyo en tout cas esalaki nga mwa mpe pasi na bino nakogarde yango oyo boye nga moko te natalisaki libota na ngai libota elobi no yaya biso toyambaka mpo mama ya biso asalaka mpe bakisi ya bokoko ayambaka bato oyo abokolaka ya ndenge na ndenge abino silisa ye kimia ekota komisa na ngai na yo tokende kotika ye yasunda alobi mama ndenge ozozwa bidenda zwanga mpe ndenge wana mama yebisi ye no yaya eza bongo ndenge oza wana oza bomoi problème nyonso ekoyela yo okosamba kasi soki okufi mwana na ngai akokota derrière okosamba te ayebisi mama nakokufa te nayebiki nazoniokwama maladi mwana no azobundana nango na ngai ya age na ye te me na mosala asalaka bakoko bazosunga ok merci toekofanda papa ekokoma ta moko tolamoka na ntongo esunda komi pale makila esili nzambe nakosuka wapi nga mwana mama nabengi président papa awa ndenge président nani fotanga kombo nabengi papa nanga kikedi papa awa yasunda mwaye eza te eta ya makila papa tuninga libota na ye balobi ni papa nazobenga bango yo bazorépondre nga malunga te papa ekotinda mbongo antuka mbongo papa atindaki vraiment esungaki biso makasi tosombi bakisa makila tosombi bakisa bamalade toki basasi bezome bakomi bakisi yaya bandi komela azomela bakisi ntango ayekoyoka mwa mpe kimia abibidenda nake tournage moko baluwaka ye na matete kuna ntango akei koya na ye boye namona esunda azokota nazomona kwa ye te esunda okendaki na elongi mosusu okomi eso na elongi mosusu boye ndengeni abibidenda ndenge nini ozomama no okendaki elongi ya mwa kovimba me oyina elongi ya moke boye ya bato ya maladi mpona nini nzambe akoti nabengi libota na ye wana deja papa toyekokoma mpo asali vraiment depuis 4 mois ayaka na maladi mpa na nga abiki ezongi ayebisi nga bidenda na ruti ntango nakendaki tournage nalekaki na église batinga maboko balobi mwana mwasi osani na ndako azomona oyo azomona me moya aloba na yo eza te kasi luka libota na yo libota no ezwa yo ezongisa maloba nyonso oyo banyongi epa na yo tokangaki ndoki te na église wana ntango yaye koyebisanga ngabi ntango mosusu maloba kaka oyo bango bazoloba wana ok merci nabenga libota nayekobenga en tout cas ntango nabengaki lisusu nayekoyamba mbuta ntimba yaya na bango ntango akomi na explike ye ndenge ndeko azobela ye moko mpe ndeko abi papa oza ndeko na nga botikanga te bosunga ngai soki bomoni ke plasi ya kotianga eza te bosunga mwana mwasi oyo esika azosungela ngai mpo ateki babiloko na ye mpo na ngai me esengi tokende na eglize wana bomeka kozongisa maloba mponga kimia ezala motantimba alobi ok merci na yoki nakei nayebisa libota komisa toya papa depuis motantimba akenda ayebisi libota abengi nga alobi bidenda nazozela switi
ya bandeko na ngai papa ekosala pe 2 mois baekobwakela ye maladi oyo ya ngulu oefimbisaka nsoto mobimba doki yango totia omwa mungwa yango sunda yango babwakelake kaka maladi babwakelake kaka maladi azalaka nini asalaka nini aza na banini to azwa mobali ya bato ubie likambo nini asala. Ok, merci. Kaka na théâtre pa kikedi. Ok, merci papa. Eza pasi pe mawa. Soki lelo ndeko akumaki ba maladi. Tango mosusu bakokotuna. Est-ce que maladi yango eyaki kaka epa na yo? Non. Ayaki nango na ba maladi na ye. Lokola nasalaka na force ya kosalisa bokoko. En tout cas, na bandaki mingi. Donc tango boyebani na ye, azalaki na ye na ba maladi na ye. Oui, azalaki vraiment soto nyonso ezalaki ya kobeba. Azalaki na maladi. Na bandaki kosala effort na bokoko. Papa, nasukaki pe wana te nzambe na ngai. Tango babwakeli ye maladi ya soki ya nguma, soki ya nzoko, soki ya chotu nini, soki ya ngulu. Oui, nasukaki wana te. Tosalaka boye ntango ozosala bokoko bozosala na monganga ya sunda akendaki vraiment na hôpital abandaki kozwa basoin bayekoyebisa biso batinda biso transfert tokende batala ye bakontrole ye parrain bakontrole sucre. En tout cas nasalaki lisusu na eloko te nayekobenga prestant ayekosunga biso susu na mwa mbongo moko ya bien mpe tokei asalisi besame wana nyonso mobimba retour abakisi nasalaki lisu na eloko te nayekoteka 2 mole na ngai ya fufu nasombi bakisi wana ntango ameli bakisi toke lisusu controle kouta controle tozongi nabengi libota bayekoya depuis libota ekomi koya antuka na 9 mois ngai nasali na ye donc 8 mois nyonso nasali na ye namonaki libota te. Et moi, oyo etikalaki na suka ya sunda komi kokoma mwa mpe malamu nde naye komona yaya na bango oyo bandeko balandi bozolanda bidenda oyo abomaki sunda selo information ya yaya mokolo nzambe na ngai mpona nini osalaki bolamu kati na mokili oyo fala osala kaka mabe na mabe oyo bayaya ya bikolo wana bakomo na bango banani. Ok. Yaya mukolo libota na bango babeka kaka yaya mukolo oyo ayaki awa na 2e tour ya mwasi elongo na mwana na ye chance bayaki awa me bango bazoleka na neti balobi yo moto bomi bango balobi pare kutu bayaka mpa na yo awa bavandi te baboyi kutu komela mai mpo bayebi ke yo oza nganga ozolinga oboma ndeko na bango nzambe na nga. Ok, merci. Soki ya solo vraiment bakotaki na kanda epa bidenda bokotala belili oyo ekolakisa oyo bakotaki na kanda ozaki bamwa bilili. Oui, nasala bilili na bango ntango bakotaki bazolia bameli nasombeli bango babiloko bakwanga bango balobi na neti balobi bakokolia pano te baliaki te eloko te. Nixon boutique na régie kuna tila biso tozwa mwa 1 minute totala banani bakombo na bango. Ezaki ya mokolo na chance. Mama bien avanda wapi? Super wapi? Donc pas ya ko lo bate. Bon, nous sommes une boutique totale na régie tozongi. Bon, tomoni bango wana bazoli ya bandeko bato bazolo bananet. Balobi ke o sunda bomi nani bidenda bomi sunda me bango wana babi bayaka awa baliaka te bango wana botali bazolia. Ok papa oyo bayaki na kanda me ntango bayaki kokuta ndeko na bango bitumba nyonso nalongi yango bakokuta sunda azosolola na bango azoseka na bango basilisi kolia nsima ya kosilisa toseki nazwi transport nanga 20 000 francs napesi bango bake transport nsima ya mikolo chance
lelo chance nasali yo nini nzambe fale yo mwana otangela ngai ata mwa mpe bolamu ya mokie me oboyi kotangela ngai nzambe o ngai nazosambela bidenda mpe nzambe ya bokoko asunga yo yaya abatela yo na témoignage mabe oyo ozotambusa ngai chance awutaki koya asali epa na ngai une semaine na kati ya ndako ndenge ngai nzambe nabandaki kotraite chance lokola mwana oyo ngai naboti nyonso oyo akolinga akolia nyonso oyo akolinga akosala wana mwana sunda retour na ye mama mabidenda naza na kechi te nazwi $20 chance somba kechi o basengenga bapiese po asalaka coupe coutier basenga bapiese nazwi $15 napesi chance akei nazwi mwa kelike bilamba ya pie napesi ye sunda lobi bidenda antuka na bomoi na nga nakobengaka yo kamaradi te okomi ndeko na nga ya makila libela mwana akei nake kotika ye mwana ake me lelo oyo nzambe batangeli nga bamabebele batangeli nga bamabungu ebele boni kaka chance yo opesaki $20 na ya mokolo bango nde bazotambusa sango balobi ke yo nde obomi sunda sikoyo eloko nini eprouve mpo balobake yo obomi sunda. Ok, merci. En tout cas, mon motema nanga vraiment passé. Lolenge na fondaki na yaya oyo. Fallait pas na ya de soso boya zombe na banda koloba. Tango bango balobike bakangi ngande na bomi sunda. Est-ce que tango babandaki koya sunda za mokolo ya mokolo za mokolo mutatimba za mokolo bayonga na monaki na maboko na ngai. Soki baki kokuta sunda mama pe moko boye azalaki donc déranger donc na déranger ki to na bebisa ki bomoina na ntimite ke balinga ki batika ndeko na bango mais tanyo so bazoka sunda grave bakoya te ngonga o bango bakoya bakokuta ya sunda makayo bayekoloba ngana lie sunda mais balakisanga ata épreuve lelo bapansinga sango ngabi te opesaki bango sunda ya ezalaki ya kokufa baketie na morgue to azalaki kotambola. Ok, merci Zombe. Ezalaki bongo jeudi ya sunda sokoli bilamba na tonga bibidenda kama kolelo na konika bilamba na ok merci lekana yo asokoli bilamba atandi na tuni à part ça tozonga na hôpital ozwa traitement ok azwi traitement tangwa tozongi asalisali mosala na ye tofandi na ye tozalaki ni awa tozosolola vraiment abibidenda nakolia ngai na mosuni natindi mwana na nga kende kosombela ye wiliki yangaka na ye mosuni bidenda namela bavaria natindi bavaria ameli biloko ye tolambi toli ensemble mais eloko moko namonaki na nsoto na nga tokomi ba 16h yaya na bango aye yo sunda zaka soki camarade ekotala ye bapesi biloko en tout cas yaya moko boboto vraiment akozwa biloko wana bidenda biloko yango oyo wana yaya nani ayaki kombone ya mokolo ayaki po tokende na eglise wana osika ya sunda autaki ntango akomi direct papa nasantaki mabe me oyo ya bango nga naza ya nzambe nalingaka kokwesa moninga te na se ya mabele nakoki koloba mayonga namonaki te ndenge bango bazokokwakola kasi nakobimisa kaka mokie ya oyo lolenge bayaki kozula ya sunda ntango akomi aleli ye manga ntango ya sunda azwi manga azwi kipasi moko ya manga ayili bamanga to manga ezalaki moko na kipasi ya lipa ya boye ntango akomi apesi ya sunda manga ya sunda alema ntango ya sunda wana ya mokolo mutu apesi ye manga oui ya mokolo ndayaki na manga alobiki nasombi yango na nzela ntango aye nga nazobima ye direki ntango avanzi na koti tosambela ndenge nayambaka bato nyonso soki bokomi tosambela natala boye sunda deja katiki pasi ya manga ezombe yo sunda olemango mpona nini direct atwenuki kotwenuka ya sunda papa eza vraiment mystique wana mbanga ya mokolo ayilaki oui
tango atwenuki abanzi komi bunda pe mangano ya mokolo nayebisaki yango wana ya mokolo nana kete nana kete sa wana nayebisaki yaya oye kotala ndeko na yo toye koboma ye no bidenda ngana elie manga na comprendre te manga ngo ekomi boye pona nga bisambe nanga anga ye direct ya sunda binanga bidenda sombelanga koka tango natindi koka mwana mosi ameki komela koka akokite abanzi ko baluka na bi okay yaya ndenge oye kokuta ndeko na yo malamu ye moko banzi kokama no zambe bidenda misunda na kokuta malamu tuzosolola na kitoko ndenge nini na manga oye direct nga zambe bakokanga ndoki ngabi no na yebitelo konine lekiwana okay mutema na yo isa témoin so esunda bokende esunda binanga bidenda na yebisaka yo tout le temps kotika ngala maboko ya bandeko na ngai te soko tiki ngai yaya nakosufri kaka talepa na yo ndenge na vivre kana bisi yaya ya solo nga na sa ndeko na yo na molimo na mosuni ndeko na yo yeyo bokende na bwaki yo te si ya mokolo alobi no tokende kaka na eglise yango ye mpe asunda alobi te tokende kaka na eglise batianga losambo komisa nakende tango tokomi na ya sunda na eglise wana nzambe mama wana tango atali alobi no boyelinga ebembe nakosimba te nobi ya mokolo omoni onga nzambe nalobaki onga bidenda nalobi okakoli yango na nini osimbi nzela biso wana si bakoti na moto ya sunda azopema mais sima ya journée leka nayokana ntongo babenge ngai ya sunda koti na koma en tout cas papa eza vraiment ya kokamwa ya mokolo azotambusa sango na baneti ye nde moto ayaki na manga po sunda lie manga bandi respiration kozwa ye mpe nyonso ndenge bokabwanaki na ye akei donc ntango akendaki wana amemaki biloko na ye to biloko na ye ezali awa. Ok, merci papa nakotunanga motunda wana lisusu nakozunga na moke nsima ntango ya sunda akei akendaki kaka na te maputa bibidenda akotilanga bilamba vraiment ebele te nake baswisanga soin komisa bongo nazonga natelaki ede maputa na sengle tokei ntango baswi transport bake babenge nga akoti na koma naketala ya sunda moto akoti na koma abombe lisusu lokola ngulu ya sunda tika liso ye te nzambe nalobi ngai ye nazwi vraiment yaya na maboko na ngai navandi na ya yo nzambe mpona nini ngai na bino na libota tozalaki na boyokani te mpo tosunga ndeko na biso siko lelo oyo maladi ebele oyo ye abeli epa na nga papa journaliste aniokwami atikali kokota koma te me maladi ya pema ekomisi elelo tozokende na koshite mpo tokozala na tuni oyo nalobi sunda ndenge akendaki atiki biloko na ye to amemaki biloko ne nyonso obi ntango akufi baya mokolo baye kozwa biloko na ye. Ok, merci baye kozwa biloko te pamba te na matanga ya sunda tala nano nzambe babosani nyonso oyo nga nasali ndeko na bango mpe na bango moko babosani yango babengandi nga na matanga donc okendaki kuna ale babengani yo na matanga to okomi te oyokaki ke soki okomi na matanga bakopilone yo. Ok, nazalaki dimanche ntango nga nakendaki kokota ya sunda esi akufi nalangi nalela balobi no bidenda kolela te tango nabimi namoni ya mokolo na mwana na ye bazozonga ndako ya mokolo tosali ndenge nini bidenda kende nzambe bosobengananga na kokoka te no kende maya ya ndenge basoka na yo ekozala mabenga binzambe nanga bakokanelanga nini papa nazongaki tina moka moko boye nazongi wana nakoma nakomi na so interesse nabenga mbotati bayebisi ngai en tout cas bidenda eza pasi ndenge libota ezokonyokola yo kokoma te nakobenga lisu ndeko moko kuna na matanga na famille na bango alobi na ngai soki okomi awa tokoboma yo okolanda sunda ndenge oleli sunda ndenge oui papa kaka yo asaka teatre pa kiketi tokei na biso na suka namoni tozali tokozwa yo mbala nsima question totuni yo kaka ke ti lelo baye kozwa biloko ya sunda te epuis susu kombo na yo etambola na net yo moto bomi sunda
batu nyonso baza na libanda ya mboka na batu baza bayebi te soki obomaki na lichette soki okataki ye boye sikoyo sango nini okopesa batu nyonso bazofinga yo na net yo bomi sunda réponse nini okokoloba na batu soki eza yo soki eza ya mokolo soki eza intel oyebisa bango ke ngai nde te kwa nguma aloba moto malamu aza te sikoyo yo osali bolamu ngambu ebalukili yo sango nini okopesa na batu nyonso bazoleka na net balobi ke Bidenda abomi sunda. Ok, merci. Bandeko Balanzi, nyonso bozolanda ngai Bidenda sur le terrain po bauti koloba ke ngande na lie sunda. Ya solo bandeko boye bango tokendaka beglise mais tokendaka beglise te. Pamba te yo moto zokende eglise osana motema moko ya mabe koleka. Lelo balobi Bidenda lie sunda. Bino nyonso bozolanda ngai na kimaki na matanga te kasi babenganaki ngai kolandela bolamu nyonso nasali me bandeko Balanzi boye bango nacho na mamunga muke na bosani tango babengani yo na matanga président Kikedi ye moko président na bino alobaki nini? Ok, merci. Tango babengani ngai nabengi papa balobi na ngai na matanga te. Non, papa lobi non. Okoki kosanga na matanga te Bidenda. Faut tanga komone batu bazolanda bayebi papa te. Ok, na mesana papa na ngai. Papa Kikedi. Papa Kikedi lobi non Bidenda. Okoki kosanga na matanga te. Ye ndeko oyo azobenga yo mbuta simba. Bozo solola naye. Ifale yo sala na matanga wana. O témoigner ndenge nyonso bovandaki na sunda. Kasi baboyaki konzima ngai bandeko nalanda nakende na matanga wana lelo ekomeli ngai mabe tozokende na koshite tozozonga pesa sango ndenge batambusi sango na yo ke obomi sunda pesa batu yebisa batu ke soki obomi te pesa batu moi kelike batu bazobwaki mabanga po toshite moi eloko moko po tosali minute ebele tokozonga tozwaka po batu bazotambola na net bazotambola na kombo na yo. Bien. Ok, merci. Na sepeli mingi ndenge boye kosunga ngai vraiment pamba te balobi mutu asangaka bandeko ya libota me bandeko ya quartier asangaka bango te soki lelo nakoya batu bakoyewelela ngai esananu bandeko ya quartier. Ok, na talisi bino boye liloba na ngai esuka nga Bidenda sur le terrain nabomaki sunda te balobi boye soki nabosani te napesaki ye bapouchiere napesaki ye biliaya oyo ebebisaki ye eza lokuta eza bongo te natalisi bino ebandeli nyonso oyo elekaki na ya sunda nabomi ye te po bondima ke eza ngai te mpe nalobi te ke ya mokolo ye nde aboma kasi manga na ye ayaki nango ayaki kokuta biso malamu nzambe tozalaki na kimia me bandeko bozolandanga mutu nyonso aza na posa na ngai Bidenda atako na mosala oyo ya bokoko bonyonga te bomona pasi te bosabote te ke Bidenda zoboma batu na maladi ya bokoko non natikali kobomena bokoko te kasi bomona saki na maboko na kana baladi nyonso abikaki sima ya kokende pa baboti na ye nde ya sunda atiki biso tika molimo na ye pema na kimia baye nyonso bozolandanga limero na ngai ezali 082 te baolanda na portefeuille baka code do tia ya Willy Musheni mbala moko plus 243. Ok, ya Willy Musheni plus 243 082 19 72 744 soki bobengi ngai nyonso bozala numéro isusu plus 243 0 82 19 72 744 soki bobengi ngai na numéro wana bokozwa vérité nanga pe bokoria kozoluka basoto na bino epai yanga Bidenda na bosani te papa nanga Kikedi nzambe ya banzambe ya papa omoni makambo yango papa nanga kuna balobi bato balobi yo meka lisu kuna te na kisasa ozotambola lisu te babiso kotamboli bakopilone yo. Ok, merci. Oui, tango nalobi bolamu zoba na bolamu nyonso nga nasali libota na ye epanzinga partout nazotambola te lelo oyo nakomi kaka kozala kaka na lupango na ndako nazobima te mpona nini banyokolinga babebisi me tomoni yo mpe na bagarde ekolo na basoda parce que ntango mosusu ozobanga bakomenase oyo oyebi likambo te okomi na basoda to otambolaka na basoda. Ok, merci.
yango nauti kolobawa na mosala nasalaka bokoko na banda kotambola na bagarde na nga depuis 20 ans kino na moya lelo nga nasalaka oyo namimatisaka te me namikitisaka nzambe nde atombola ngai obomoni liboso asa bongo garde on natambolaka na ye pe ye moko ya sunda ntango azalaki na bomoi soki ake nzela moko boye esengi bidenda pesanga garde na yo babandaki kotambola na ye place nyonso tokokende na ye sunda tobandaki kotambola na garde nga nakobanga te nakobanga nini parce que nabomi motu te natili motu poiso te bolamu na nga nde elobi efingi nga bolamu zoba kasi bandeko ya sunda apesi nga mayele nakoki kosala susu bolamu na mokili te atako mokolo moko apesi nga vraimen mayele tala nzambe eloko ya sunda merci TV za ngonga namoni tosilisi bato bozosala ba émission o bidenda bomi sunda ye moko bidenda